Gagnons la paix. Et oui, la paix se gagne. La paix à tout prix. Elongo na FARDC na police, banso lisanga toteleme. Tolonga na mapinga. Bendele ekweya te. Ah, biso tokolinga yo Tshisekedi Tshilombo, biso tokolanda yo, oza eli ya mboka ya Fatshi. Papa lobaka le peuple d'abord, okangela biso badongolo miso oyo bakosi mboka, okangela biso banyangala kata balingi kobebisa Kongo, kanga bango. Ya Fatshi, ya Fatshi, kangela biso ye. Ya Fatshi, okangela biso ye. Ya Tony, ya Tshilombo na biso, kangela biso ye. Yodeli ya mboka ye, okangela biso ye. Moyibi wana, esengo, kangela biso ye, esengo, kangela biso ye, esengo, kanga moyibi wana. Esengo, papa lobaki esengo, le peuple d'abord, kelasi ofele, kelasi ofele ya boye ezala te, bakoti baleka na Kongo basala yango te, kelasi ofele. Kokende na sapa, okokende kosala bilanga. Salana, salana, oza ntima président. Keba kokende na sapa, okokende kosala bilanga. Kuluna aba, kuluna aba, moyibi toboyi, moyibi toboyi. Yekola métier mpona avenir na yo, tikaki koma ndeko eza na ntina te, mbano na yango souffrance, mbano na yango prison. Kuluna aba, kuluna aba. Ya liboso ezali Fatshi be F soso lamuka sutuka nguluma bakosana batombola Fatshi bakokuta ye libanda ntina kati toujours be mwa mai be muku atombolu be le grand esprit be zubwa bilumbu be zwa mambo be muwula nkwase be le président le plus costaud du monde be asui pompola nkelende be sefuka dia chibukonzu be. Bonjour, bonjour, bonjour na balandi nyonso ya émission na biso Diaspora Debout. Émission na biso ya mokolo ya lelo ebandi, topesi bino bambote bisika nyonso bozwami. Ezali kaka ngai mowumbu na bino Anderson Bala Pabo, mwana na bino, leki na bino, mwana mosala na bino, ndeko na bino 100% de père et de mère. Ngai oyo bino moko bomipesa kombo bobengaka leader charismatique ya diaspora, étoile de lumière, étoile du berger, étoile de Dieu, nyonso eza kaka ngai mosali na bino. Émission na biso ya mokolo ya lelo ebandi, topesi bino bambote mpe tosengi bokota. Tobandaka émission na biso, biso nyonso toyebi, na konetola nkombo na Yesu Kristo, tonetoli yango lisusu likolo na nyonso. Nkombo na Yesu Masiya eza na nguya koleka banguya nyonso, nkombo na Yesu Masiya nde ebikisaka. Na place topesa exhortation nde tomesana, tosengi na bino bolanda image ya video oyo ya mateya nde eko exhorter bino, apres tokota tobanda emission na biso, tosolola masolo ya emission na biso ndenge tomesana. Tolanda. Rôle d'un parent peut ouvrir le porte du monde spirituel. Et ça peut permettre aux esprits de t'attaquer à n'importe quel moment. Vous n'avez jamais entendu que babenga baboti baloko toiture anda. Soki mwana akufeli baboti nyonso mibale balobi tol nyonso elongwe mwana na atikali polele. Parce que un enfant qui n'a pas de parents, on dit souvent que bandoki nyonso ya famille ya papa na ya mama bakoki koya koatake bango à n'importe quel moment. Parce que bana oyo baza na baboti ya malamu, maloba oyo moboti azoloba ezoconstitue lokola sécurité mpo na bana wana. Alléluia! Est-ce que je parle à quelqu'un ce soir? Yango soki moboti aza ya mabe, akoki kofongolela yo porte mpe koteka yo. Yango soki moboti aza ya mabe, et que ozotindika ye aloba, il y a des enfants qui disent sans effet. Eza malédiction sans cause. Bien-aimé, lis ta Bible. La Bible dit, honore ton père et ta mère. Quand ton père parle, ezala sans cause to sans cause te, et amaloba ya autorité, et simba yo. Voilà pourquoi il y a beaucoup de gens qui marchent, mais likolo na bango, molili, bamonaka nzela te. Parce que maloba oyo parent aloba likolo na ye, ezipa ye nzela. Ezipa bato ya malamu miso, moye bafongolela ye nzela, eza te. Alléluia. Il y a des batailles inutiles. Parce que ndeti wana eza bitumba pamba pamba. Eza bitumba milukeli pamba. Batelemelaka moboti tozo tia misapi. Na loti yo lelo oza na kindoki okokoka ngai te sans effet. Ye nde afongolela yo ba porte oya na mokili. Aobundiso bien. Et puis soki oza na sagesse te okolonga ye te. Parce que mpaka wana, souviens-toi qu'ayaki na mokili avant yoya. Na ntango ya kala bazali koloba mpaka oyo avandi akolakiso makambo eza liboso na yo bien que yo oza ya kotelema. Alléluia. Est-ce que je parle à quelqu'un ce soir? La deuxième personne qui peut te vendre dans le monde spirituel, c'est ton autorité spirituelle. Oh, quelle génération nous avons aujourd'hui. Des enfants qui regardent le père spirituel, le mère spirituel. Ah, yebise, nga pe na prophétisaka. Nga pe na lobaka lokola yo. Bien aimé, on blague pas avec une autorité spirituelle. Écoutez, Jacob a maudit ses enfants. Il a maudit Judas. Biso nyonso, biso nyonso towuti kolanda mateya to exhortation mpe nayebi ke molandi nyonso azui ke un plus na kati ya vie na ye. Yango wana na emission na biso tonetolaka kombo na Yesu Kristo likolo na nyonso, Yesu Masiya, Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Mbuza ya Dina Bala oyo azali père ya reveil ya mboka na biso. Yango wana tokoti na ba emission na biso ya lelo, toza kobanda pona ko expliquer bino qui est Martin Fayulu. Martin Fayulu azali nani? Martin Fayulu ezali ba multinationales na ba imperialistes nde ba soutenaki ye na election oyo elekaki ya 2018 na Paul Kagame oyo azali monguna numero 1 na biso ya lelo, aza ko massacrer, koboma ba ndeko na biso. Ba soutenaki ye po ye azwa moyen nini ya ko faciliter bango po bazwa moyen ya ko balkaniser mboka na biso. Ye nde azalaki porte pe moyen oyo bango balingaki ba mema mboka na biso na balkanisation. Yango wana tokolakisa bino ba images, ba temoignages oyo ya Servos Kitoko oyo ya ICD ya parti na bango secretaire general pe Moïse Katumbi oyo pe a declaraki pe alobaki yango. Pe tokoyebisa bino makambo ya ba investisseurs oyo baye na kati ya Congo, ba investisseurs oyo ya Global General Treat oyo eza kokambama na representant ya Papa Ben Lutumba oyo azali resident na Afrique du Sud, baye pona kotonga bokomona nionso na kati ya ba images. Pe tokosolola rencontre ya president de la Republique na jeunesse, nini elekaki kuna, makambo nionso elekaki kuna, pe ba jeunes ndenge nini ba declaraki, pe ba oyo balobaki na president, tokolanda yango na emission na biso ya lelo. Yango wana toza kotika nionso bino moko bolanda, après na suka tokokutana po to cloturer, po tosilisa emission na biso. Et depuis ce temps-là, le Congo est déstabilisé, il y a des infiltrés à tous les niveaux, dans l'armée, dans l'administration congolaise, dans le gouvernement congolais, partout. Même M. Félix Tshisekedi, c'est un homme envoyé et installé par le Rwanda, et vous le savez. Vous avez ici Martin Fayulu, un confusionniste identifié, connu pour dire des mensonges, des bêtises et tenir des déclarations contradictoires. Il le fait parce qu'il n'a aucun respect pour les gens qui l'écoutent. Il répète à tout le monde qui veut l'entendre que Félix était le candidat de Kagame. Même M. Félix Tshisekedi, c'est un homme envoyé et installé par le Rwanda, et vous le savez. Et pourtant, c'est lui, Martin Fayulu, le candidat de Kagame et le candidat des mafieux, qui voulait le voir devenir président de la République pour 2 ans et réorganiser les élections en 2020. L'Union africaine a demandé la suspension de la proclamation des résultats définitifs en RDC. Martin Fayulu a oublié son tweet du 19 janvier 2019 à 22h02, pendant qu'on était en train de dormir. Martin Fayulu a tweeté applaudissant Kagame qui voulait qu'on suspende la proclamation des résultats définitifs. Le tweet est là. Il a tweeté en disant: La décision de l'Union africaine de suspendre la proclamation des résultats définitifs de l'élection présidentielle en RDC est le gage que la démocratie s'installe réellement en Afrique. Et puis il félicite le chef d'État et le gouvernement en disant que nous devons construire une Afrique meilleure. Une Afrique meilleure pour le mafieux. Les bateaux utilisés comme un pion. Mais non, il a oublié son propre tweet. Parce qu'il sait que ses adeptes ne lisent pas ses propres tweets. Alors il veut montrer aux gens que non, c'est Félix qui était le candidat de Kagame. Même M. Félix Tshisekedi, c'est un homme envoyé et installé par le Rwanda, et vous le savez. Donc il ment. Il n'a pas honte de le mentir et de répéter les mensonges. Motema mabe. C'est pourquoi moi je doute que c'est un Congolais. C'est très simple, donc il y a un lobby pro-occidental qui contrôle la présidence de l'Union africaine actuellement, c'est Kagame. Kagame, c'est un agent occidental. Il a fait de son pays le porte-avions des États-Unis dans la région des Grands Lacs depuis 1995. Il a défrancisé le Rwanda, il l'a fait adhérer au Commonwealth et il est le grand déstabilisateur et du Burundi et de la RDC. Il est malheureusement encore pour quelques jours à la tête de l'Union africaine et c'est le dernier mauvais coup qu'il fait à l'Afrique. Il a commencé par instiguer la SADC, qui est l'Union régionale des pays d'Afrique australe dont le Rwanda fait partie avec le Congo. Il est actuellement de la même façon, il abrite des camps terroristes qui font des frappes terroristes au Burundi. Et à la SADC, il a commencé par créer un lobby contestant les résultats, contestant Tshisekedi, puisque maintenant la campagne est une campagne anti-Tshisekedi et pas anti-Kabila, et il a donc soutenu Fayulu. Kagame a soutenu Fayulu lors des élections en 2018 en RDC. C'était leur candidat. C'était leur pion. Na Moïse Katumbi, na Mo Ibrahim. Et batia ye pour 2 ans. Et il y a plusieurs personnalités aussi, surtout nos voisins, dans des pays voisins, il y a des chefs d'État qui soutiennent la candidature de Martin Fayulu. Il y a aussi quelques personnes de la communauté internationale. En tout cas, nous sommes dans le bon et je suis très sûr que le 23 décembre 2018, Martin Fayulu va gagner. Where is Katumbi? Oh, okay. He's gonna be a good politician, this guy. Voilà, aoseka. Bandeko na nga bakongole, kope eutaki mosika. Kagame aoseka, bakanisaki bazwi Kongo, bayebaki te ke Fatshi azali koya. Tala na nsima na ngai, omoni na nsima na ngai, tala mpe liboso na ngai na tourne mpona tiango boye. Liboso na ngai, na nsima na ngai, kindoki. Fatshi, fils d'Abraham. Akoti na bokonzi na papier na bic. Papier na bic kaka. Même Monsieur Félix Tshisekedi, c'est un homme envoyé et installé par le Rwanda, et vous le savez. Je ne suis pas au courant non plus de la réalité de l'interdiction qui aurait été faite à Monsieur Martin Fayoulou, dont je connais par ailleurs la propension à inventer des légendes d'infamie contre les institutions pour se rendre intéressant. Vous savez, c'est un tout petit candidat. Je l'ai même appelé une souris naine qui a été enfantée à Genève. Et donc, la meilleure façon pour une souris naine de devenir géante, c'est d'inventer des légendes. Même Monsieur Félix Tshisekedi, c'est un homme envoyé et installé par le Rwanda, et vous le savez. Makambo ya lokuta. En rapport avec les programmes d'action du gouverneur de province, Dr Guy Bandu Ndungidi, un partenariat public-privé sera conclu entre le gouvernement provincial et Global General Trade, une entreprise sud-africaine qui permettra la réalisation de certaines priorités du programme d'action du gouverneur de province dans les domaines notamment de l'électricité, l'eau et les infrastructures de base. L'entreprise Global General Trade, spécialisée dans la fourniture de services de base, déjà représentée en République démocratique du Congo, compte s'étendre dans toutes les provinces et le Congo central en particulier pour l'implantation d'une entreprise, annonce le porte-parole de cette société. Nous sommes venus voir le gouverneur, l'autorité provinciale, dans le cadre de ses priorités. Parce que l'autorité provinciale, dans le souci de ses administrés, a quelques programmes prioritaires. Nous avons quelques opportunités qui pourront booster, qui pourront vraiment rendre pratiques les initiatives, les opérations ou les programmes prioritaires de l'autorité provinciale. Dans un délai le plus bref, nous voulons déjà monter une entreprise qui pourra engager 150 personnes, plus de 150, dans la fabrication locale, ici, des ampoules à éclairage public et dans des maisons. Et ça, l'autorité provinciale est très fière parce que finalement, c'est un projet qui va sensiblement réduire le chômage pour ses administrés. On appelle ça signal au salambalamo. Go président. UDPS viva. Viva. Ok. Awa biso ba jeune ya UDPS toye awa na palais du peuple mpona kokutana na mokonzi mboka na soutien ya diaspora debout nde toye boye kokutana na mokonzi ya mboka. Yango toyebisi bino ke tozokota nanu na kati ya palais du peuple na rendez-vous ya mokonzi ya mboka po tosola na ye ndenge abengisi ba chaîne ya Congo mobimba po basola na ye. C'est la toute première fois na mboka na biso tomona mokonzi ya mboka abengisi ba chaîne po aenseigner bango patriotisme. Yango tozokota nanu kobima na biso, tokoya kopesa bino message nde tosola na mokonzi ya mboka azokana biso po bango député. Bolongwa na bino esi. Qui n'est pas le nôtre. Chinois escorté. Namoni chinois escorté, namoni belge escorté, et puis escorté na banani, na ba garde républicain, na ba policier. Les frères. Aye na za jeune, na na kele. Nga mpe nayaki Tindela awa. bango, loba na Nazali na makambo moko nayebisa ye soki nakoti na kati, nayebisa président mpo mboka na biso ezokende bien te. Transport eza pasi, tofuta 2000 francs, 3000 soki mbula esali boye, 3000 francs banda Bokassa awa ti Kingasani, tofuta 3000. Wana ezalaki makambo nabongisaki naya koyebisa ye yango wana. Ba roulage bazosala eloko na nzela te. Soki ofuti 3000 na Bokasa ti okoma Kingasani, soki olongwe Bokasa 18h okoma Kingasani na 22h30, bamosusu 23h. Okende okota avenue boye, okende ndako, bakuluna bakati yo machete. Essence eza komata, dollar eza komata, misala ya bien eza te. Biso nani toza bajournalier, mais mpo na kolia mpo tobima, bafuta biso ba 6000, ba 7000. Mais naza marié, bafuta nga 7000, nakofuta ndako, nafuta 40 dollars, tokovivre ndenge nini? Yango na ngai nayaki nango mpo nayebisa ye oyo tozalaki nango. Président atala, ye nde mokonzi, ye nde aza na maloba. Soki alobi nde ekosalema, moto aza likolo na ye aza te, po azwa badécision ya bien. Chef de l'État aza na likambo te. Eloko eza ya mabe, c'est parce que bazochoisir bato oyo bakokotisa na kati, et pourtant bainvité jeunesse congolaise nyonso. Mais siko neti ndenge toza boye, ce qui veut dire, c'est que biso toza considéré te na mboka, parce que vous nous avez invité, tondimi invitation na bino, tose présente ti awa, mais oyo imagine bazoboya, baforce biso na nzoto. Il y a des blessés, bapesi bango epa bamour. Comment ça, vous invitez déjà pour leur maltraiter, ou bien vous invitez déjà mpo basola na chef de l'État, bayoka oyo aza ya koloba? E toza na problème ya méritocratie na mboka na biso, comprendre, parce que na bainvitation bazolakisa bato wana, eza mentionné, soki omona yango, eza mentionné le président de la République face à la jeunesse congolaise. Mais jeunesse congolaise toza mobilisé, toyaki awa le matin, je me permets de dire, toyaki abanda ntongo. Camarade, pesa nano pesa moni oyo eza invitation te, parce que soki oyebaki eza invitation, olingo apesa yango bato te, parce qu'une invitation a pour définition une expression d'une haute considération. Mais yo opesi bato eloko nini? Osataneli te bato. Attendez un peu, cher camarade. Oyo eza manque à respect. Tu donnes aux gens comme ça. Les gens arrivent à la porte, bakoti te. Soki oyebaki ke ekozala insuffisant ba espace, pourquoi vraiment bato ya Stade Martyrs te, olimite nombre ya 80 000 personnes? Pourquoi? Anderson oyo azali président ya Diaspora Debout na niveau ya Afrique du Sud, monsieur Anderson Mbala oyo azosala en fait que non rediffusion information oyo azosoutenir même la première dame Denise Nyakeru Tshisekedi Tshilombo, en fait que vision na ye ekende liboso. Yango message touti kotika lisusu epai ya porte-parole ya mama Denise, en fait que non a intégré Diaspora Debout ya Afrique du Sud ya monsieur oyo tozali kobenga Anderson Mbala, mpona makambo aza kosala mpona kosoutenir chef de l'État na niveau ya diaspora. Okosentir ke lelo mpe lisusu ndenge biso bajeune tokutani awa, ye mpe asangisi bato ya niveau ya Afrique du Sud mpona ntina kosunga ke non vision ya mokonzi ya mboka emeka moyen ya kose matérialiser lisusu. Merci. Bozele, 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 tosala video na tindele. Barécupérer mpe yango na fimbo ekezi. Yako filme nga nasala video wana. Ozeli, zeli, zeli, nasala. Ok, awa toza na Stade de Martyr, na Palais du Peuple, esika wapi toyaki mpona koparticipe na Conseil national de la jeunesse oyo mokonzi ya mboka ebongisaki mpona ntina ya kosolola na bajeune congolais oyo bazali kozwa rappel to koyeba ndeni bakoki kosala makambo ya mboka ndenge ezobetama. Alors, au nom ya Diaspora Debout oyo ezali dirigé par mwana mboka Arnold et Anderson Mbala, tokomi tozokuta ke non, les invitations oyo bapesaki, c'était le document qu'on avait falsifié, parce que si c'était officiellement connu par le président ambassadeur William Mwambilai, il pouvait donc maintenir que non, biloko tozosala eleka dans le bon. Mais na sens oyo bainvite bato, bapesi bato bainvitation, balobi ke non, il faut bajeune nyonso, le président sera face à la jeunesse congolaise. Mais tokomi boye, ba même invitation bango moko bapesaki biso, ba invitation wana eza non éligible, c'est-à-dire soki oza na invitation wana te, moyen oleka eza te. Oyo bango bapesaki biso oyo ndenge eza boye, c'est-à-dire ba garde présidentielle ainsi que la police baza koreconnaitre yango te. Mpo nde tozotuna qui a infiltré certaines choses afin que non ba invitation ezala reconnu te, parce que eloko basali oyo tozo comprendre que non eza sabotage. Alors na sens wana, il faut biso to comprendre que non, il faut tolandela makambo oyo ntina suka, parce que biso bajeune tolingaki kozala wana mpona kosoutenir vision ya chef de l'État, parce que chef de l'État alingaki kopesa morale epa jeunesse afin koinstruire biso oyo ezali koyekola patriotisme. Mais à la sens contraire, tozotrouve que les mêmes invitations, parce que biso toza na bamachine te oyo ekoki koimprime bainvitation. Mpe lo balansaki mpo na bajeune, to balansaki yango mpe lisusu mpo na banini e invitation wana basali mibale, ozomona. Mais on se retrouve là-bas, ce sont les étrangers nde bazopénétrer. Lokola baétranger bapénétrer, est réellement bareprésente biso to bareprésente nani? Moi, je comprends une chose: l'organisation n'était pas bonne. Le chef de l'État a bien réussi sa mission, mais l'organisateur a échoué. L'instant on a TikTok, ayo kanga bien. Basala appel na badiaspora, biso te, parce que bazalaki besoin pesa. Soki azalaki na posa ya bato bauti libanda, il avait fallu préciser bato bana badiaspora basala nini, baya. Mais comme il a appelé la jeunesse congolaise et précisément banani bao bazali na kati ya mboka, tokomi métissé awa. Voilà la raison pour laquelle je vois même un Chinois entrer, un Chinois qui n'est pas le nôtre. Namoni Chinois escorté, namoni Belge escorté, et puis escorté na banani, na bagarde républicain, na bapolicier. Les frères, aye naza jeune, nakende. Nga mpe nayatindela bango. Loba. Nazali na makambo moko nayebisa ye soki nakoti na kati, nayebisa président mpo mboka na biso ezokende bien te. Transport eza pasi, tofuta 2000, 2000 francs, 3000. Soki mbula esali boye, 3000 francs banda Bokasawa ti Kingasani, tofuta 3000. Wana ezalaki makambo nabongisaki naya koyebisa ye yango wana. Baroulage bazosala eloko na nzela te. Soki ofuti 3000 na Bokasa ti okoma Kingasani, soki olongwa ye Bokasa 18 heures, okoma Kingasani na 22h30, bamosusu 23 heures. Okende okota avenir boye, okende ndako, bakuluna bakati yo machete. Essence eza komata, dollar eza komata, misala ya bien eza te. Biso nanu toza bajournalier, mais mpo na kolia po tobima, bafuta biso ba 6000, ba 7000. Mais naza marié, bafuta nga 7000, nakofuta ndako, nafuta 40 dollars, tokovivre ndenge nini? Yango na ngai nayaki nango mpo nayebisa ye oyo tozalaki nango. Président atala, ye nde mokonzi, ye nde aza na maloba. Soki alobi nde ekosalema, moto aza likolo na ye aza te, po azwa badécision ya bien. Chef de l'État aza na likambo te. Eloko eza ya mabe, c'est parce que bazochoisir bato oyo bakotisa na kati, et pourtant bainvité jeunesse congolaise nyonso. Mais sikoyo neti ndenge toza boye, ce qui veut dire c'est que biso toza considéré te na mboka, parce que vous nous avez invité, tondimi invitation na bino, tose présente ti awa, mais oyo imagine bazoboya, baforce biso na nzoto. Il y a des blessés, bapesi bango epa bamoura. Comment ça? Le Président, je veux aborder dans le même sens que ma consœur qui a quitté ici. Vous nous aviez promis de créer une classe des millionnaires congolais. Cela n'est possible qu'au travers la promotion de l'entrepreneuriat. Mais il se fait que de chiffres que nous avons, parce que moi-même je suis entrepreneur et acteur, la sous-traitance aujourd'hui au Congo, c'est une affaire de 7 milliards de dollars l'an. S'il vous plaît, je répète, 7 milliards de dollars l'an. Mais ce n'est pas normal, Monsieur le Président. La sous-traitance congolaise fabrique chaque jour un millionnaire sud-africain, un millionnaire chinois, un millionnaire australien, un millionnaire français. Et j'aimerais que les jeunes disent ici, ce n'est pas normal. Monsieur le Président, pourquoi? Parce que CEMOC, Zijin, Sicomines, Ivanoe ont décidé de ne pas respecter la 17/001 de février 2017. Ils ne respectent pas nos lois. Ce sont des partenaires, ils viennent dans notre pays, ils prennent le beurre et l'argent du beurre, alors que la jeunesse ici n'a absolument rien, Monsieur le Président. Monsieur le Président, Parce que vous en aviez parlé, s'il vous plaît, c'est moi. Parce que vous en aviez parlé. Je serais malhonnête de dire que tout le monde ne fait pas mieux. Une mention spéciale pour Kamoa actuellement, qui essaie de se démarquer, d'où même il y a les quelques millionnaires dont vous parlez. S'il vous plaît, Monsieur le Président, comment est-ce possible qu'en votre titre, en votre statut de président de ce pays, vous preniez une décision, une résolution, et que vos ministres sectoriels et que vos directeurs ne respectent pas cela dans ce pays? Comment est-ce possible? Oui, Monsieur le Président, je parle de la réunion du Conseil des ministres du 5 juin de cette même année. Ce n'est pas le ministre Mouyaya qui est présent qui me dirait le contraire. Vous avez pris une résolution au besoin de fermer les entreprises réfractaires. Mais vos directeurs et votre ministre Eustache n'ont pas respecté cela. Pourquoi? Soyez bref, chers camarades, et posez la question, s'il vous plaît. Monsieur le Président, Monsieur le Président, il est saugrenu, ubuesque, d'une étrangeté rocambolesque que vous nommiez un étranger à une direction comme la respect. Quand je parle étranger, je ne parle pas d'un nom congolais. Je parle d'une personne qui n'a rien à voir avec la sous-traitance, qui n'a jamais été entrepreneur, qui n'a jamais été dans un forum traitant de la question de la sous-traitance. Je parle de l'actuel directeur de l'ARSP. Monsieur le Président, dans cette salle, il y a des jeunes pétris de talent. Dans cette salle, il y a des jeunes capables. Dans cette salle, il y a des entrepreneurs qui peuvent faire ces fonctions. Vous ne pouvez pas vouloir une chose et son contraire. Pourquoi? L'ARSP depuis sa genèse a été corrompu. L'ARSP nous complique. On n'arrive pas à avancer. Je vous ai écrit plus de 3 fois, Monsieur le Président. Dans mes plusieurs mémorandums, je vous ai exposé le problème. Et ma question aujourd'hui, la seule d'ailleurs, je vous la pose en vous regardant avec tout respect droit dans les yeux, Monsieur le Président. Vous nous avez promis il y a bientôt 4 ans de bien vouloir créer une classe de millionnaires congolais. Moi, personnellement, je l'ai cru. Je travaille, je me bats pour le faire. Mais comment cela sera possible aussi longtemps que vos ministres sont corrompus, ceux qui œuvrent autour de cette question? Comment cela est possible, Monsieur le Président? Comment cela est possible? Parce qu'on n'arrive pas à avancer, on n'arrive pas à réussir à cause de vos directeurs. Et là, vous venez de nous amener un stagiaire à la tête de l'ARSP. Merci beaucoup, merci beaucoup. Comment cela sera possible? Et moi, je pense ceci, Monsieur le Président. Merci beaucoup, cher Moi, je camarade. pense ceci. Je finis par là, Monsieur William. Je pense ceci, Monsieur le Président. Personnellement, en ce qui me concerne, je peux me bomber le torse et vous dire clairement, en présence de tous ces témoins, que je peux être capable, moi, de vous fabriquer un millionnaire chaque semaine. Parce que je connais les rouages, je connais ce qui se passe dans la respect, je connais tout ce qui se passe. Mais seulement, ne nous amenez plus des stagiaires parce qu'ils se feront corrompre facilement. Des jeunes présents ici, ils peuvent travailler et nous pouvons exceller, nous pouvons Merci réussir. beaucoup, merci, merci. Ne faites pas ça. Ne haïssez pas les étrangers. Et d'ailleurs, à propos du Rwanda, ça ne sert à rien de regarder le Rwandais comme un ennemi. Non. C'est le régime rwandais avec Paul Kagame à sa tête qui est l'ennemi de la République démocratique du Congo. Les Rwandais et les Rwandaises sont nos frères et sœurs. Et d'ailleurs, ils ont besoin de notre aide parce qu'ils sont muselés. Ils ont besoin de notre aide pour se libérer. Ça n'a rien à voir avec ce que leurs dirigeants sont en train de leur imposer. Donc, ne les regardez pas comme des ennemis, mais comme des frères qui ont besoin de notre solidarité pour nous débarrasser et débarrasser l'Afrique de ce genre de dirigeants rétrogrades qui remettent, qui ramènent les méthodes des années 60 et des années 70. Alors qu'en Afrique, on avait décidé de mettre fin au bruit des armes. Si vous vous rappelez, ceux qui suivent un peu, c'était 2020, il fallait taire les armes en Afrique pour que l'Afrique passe à autre chose, comprenne que elle est la dernière de la classe dans le monde parce que, justement, à cause des guerres et des divisions, nous nous étions entendus comme ça. Malheureusement, ce n'est pas arrivé, on a dû encore prolonger, mais c'est à cause justement des dirigeants tels que Paul Kagame. Et il s'enorgueillit d'être un faiseur de guerre, un spécialiste dans la guerre. Il en est fier. Moi, à sa place, je me cacherais. J'aurais honte d'assumer le fait qu'on sème la mort et la désolation. C'est honteux. Et je dirais même diabolique. Nous n'allons pas manger de ce pain. Gagnons la paix. Et oui, la paix se gagne. La paix à tout prix. Elongo na FARDC na police banso lisanga toteleme tolonga na mapinga. Bendele ekweya te. Biso tokolinga yo Tshisekedi Tshilombo, biso tokolanda yo, oza eli ya mboka ya Fatshi. Papa lobaka le peuple d'abord, okangela biso badongolo miso oyo bakosi mboka, okangela biso banyangala kata balingi kobebisa Kongo, kanga bango. Ya Fatshi, ya Fatshi, kangela biso ye, ya Fatshi, okangela biso ye, ya Tony, ya Tshilombo na biso, kangela biso ye, yodeli ya mboka ye, okangela biso ye, esengo, kangela biso ye, esengo, kangela biso ye, esengo, kanga moyibi wana, esengo, papa lobaki, esengo, le peuple d'abord, esengo, kelasi ofele, kelasi ofele, ya boye ezala te, bakoti baleka na Kongo, basala yango te, kelasi ofele. Kosala bilanga. Kuluna aba, kuluna aba, moyibi toboyi, moyibi toboyi. Yekola métier mpona avenir na yo, tikaki bomba ndeko, eza na ntina te. Mbano na yango souffrance, mbano na yango prison. Kuluna aba, kuluna aba. Ya liboso ezali Fatshi be F soso lamuka sutuka nguluma bakosana batombola Fatshi bakokuta ye libanda ti na kati toujours be mwa mai be mukwa ntombolu be le grand esprit be zubwa bilumbu be zwa mambo be muwula nkwase be le président le plus costaud du monde be asui pompola nkelende be sefuka dia chibukondu be. Beton.